te. Lelo tosolola makambo ya traité de Nice. Makambo oyo tata Ngwanda abimisi. Lokola ye azalaki na makambo wana te. Tata Ngwanda azalaki premier mutu wana ba hospitalier ba contactaki ye. Donc ye aza mutu a liboso ba contactaki ye, mais après baki ko contacter bandeko na biso oyo ba piéger bango. Pona nini tata Ngwanda ayebisaki bandeko na biso te ke ngala moni eza mabe bosala attention puisque ye aza mutu moko aza na expérience oyo basi bateke ba mabele mosusu na Congo na tango ya Mobutu. Lokola na lobaki baza kamina na Katanga et tout ça. Mais atiki bandeko na biso basi ba contacter liboso atiki bango bake ko piéger bandeko na biso après un an azobimisa makambo wana. Tosi toyoka ki biso nyonso wana na ba terrain tozoyoka nani résistance ezosala na Nice. Mais toyebaki vraiment makambo na kati ndenge ezalaki. Mais ye depuis un an yebaki makambo wana surtout aza muteki ya mabele asi ya mesani. Comment kokaki te toyebisa bandeko na biso basala attention, surtout à préciser puisque nga na uti kan eza pembeni ya Nice. Donc babengaka yango Côte d'Azur. Des places wana ba vedette bakendaka ba musiciens palais de festival. Donc na uti wana nazalaki résident. Pour ozala résident na place wana il faut ofuta loyer un an d'avance. Tant on a dit un an d'avance wana ça veut dire ozwi mbongo na yo ya un an ofuti yango garantie boy. Donc nga soki nazana ndako na ngai na futaka appartement 1000 €, il fallait na mema 12 000 cash pour nazala résident. Au moins déjà que eza place moko c'est pas facile. Tango komi kuna okoyoka kaka yo ozamo pa yo komi kuna okoyoka batwana bavanda kuna kaka tout est superficiel. Mais finalement otala bango moko pe bazaba superficiel. Donc makambo eza kaka makambo na se tango omona ba fleur kitoko moi kitoko, mais kota na kati makambo kaka makambo mabe vraiment masha mai ezokweya partout. Des Côtes d'Azur wana bozomona bakie na bandeko na biso bakie ko piéger na bango. Ngana koloba te que pona bandeko na biso pona bango bakie balingi ba sauver mboka, puisque ndenge toyoki ba mususu c'est vrai il faut kaka vraiment to sauver mboka, c'est normal. Toza na 8 millions ya mort. Il faut to luka solution to sauver mboka. Mais place wana eza place ya ba piège. Ngana benga kango ba memi bandeko na biso na munoko ya requin à plusieurs têtes. Ngayo moi-même tango na komi kuna tolinga to sombi commerce minimum place wana ngala zalaki faut 200 000 pour un commerce. Fonds de commerce na zo ebisa bino fonds de commerce minimum 200 000. Balinga ki pe ba iba biso. Heureusement naza na expérience ya commerce na bandi commerce le loté. Awa déjà na Belgique nazalaki 3 fois commerçante avant na kende France. Donc nazalaki na expérience wana mais mobali nanga nazalaki na expérience wana te. Heureusement grâce à expérience na biso to landi bango na batu babane ko sambela biso ba avocat bato amacha. Biso to kanisi to sana ba avocat mais baza ba avocat ya ba ennemi na biso. Bozo mona place babemaki bandeko na biso place wana. Eza place mabe même avocat na yo notaire na yo il faut obanga puisque oyebite soki aza notaire na yo bien aza notaire ya bato mosusu. Donc yo ko futa ye mbongo kanisa aza notaire na yo mais aza déjà na groupe na ye ya mafia wana. Eza ba formation mingi baza kuna. Des places ba memi po bateka mboka na biso. Eza faute ya bandeko na biso te. Eza faute ya Ngwanda tata Ngwanda puisque aza le premier oyo ba contactaki. Aza le premier et puis aza muto expérience puisque si ayebi ke mindele balingaka bayiba mboka na biso. Soki botangi livre ya Pierre Péan Les Carnages boke na FNAC botangi yango Pierre Péan aza français akomi yango Les Carnages. Boko kuta makambo wana bazoloba ye papa Ngwanda zoloba bake na munoko bato wana baza ba juif baza ba franc-maçon baza bato ba sect baza boy mais na livre wana bakomi makambo nyonso oyo balobi ke monopole juif israélien eza na Congo baza ba gendarme na Congo.
kengo wana aza pembeni Moïse Katumbi mais bango wana baza ba Israélien kasi bango wana na batutsi bazalaki déjà na ba Rwandais wana na gouvernement ya Mobutu donc makambo nyonso na zolo ayebi yango très bien ngai nayebi personnellement Côte d'Azur eza place ya bapiège aka bato bakoyiba yo mbongo nyonso okanisi osombi ndako mais osombi yango te puisque bakoki kopesa yo ntango bazopesa yo mokanda osinye basi batieli yo mokanda mosusu baza na rapidité moko okoki kocomprendre te eza mosala na bango kimafia kuna soki osakani na koboma bakoboma yo nalingi natangela bino nakolakisa bino exemple nakolakisa bino deja exemple ya restaurant na ngai omoni awa eza restaurant na ngai awa na kati bakomi Vue sur Mer nde restaurant na ngai kombo nango ezalaki boye ntango tali awa likolo baza jardin batie jardin wana basi batie inonde biso ngai nazalaki moto ya liboso te donc bato balekaki na commerce wana bamosusu bakufi na kati bamosusu bayibi bango bambongo me nga na bundi na bango grave na memi bango ntina Strasbourg na cour monene wana Strasbourg ya France donc na memi bango donc malgré omoni baza bato ya mafia mais tozokende na bango ntina suka nde nazoyebisa bino bomona awa oyo mpe oyo ezalaki kati ya restaurant na ngai oyo eza restaurant na ngai tala ndenge cuisine ekweyaki puisque babande kotia mai mpo bakimisa biso mais bato wana mutu ya propriétaire ya mire avocat de père en fils banotaire banani bato minene bajuif nga ntango nayaki awa nakoti na terrain nazoyebisa bandeko na biso bakombata mingi bayebi nabundisaka bango grave nadenonsaka bajuif wana grave baisraélien puisque kuna eza kaka bango na bango tout ce qui arrive est normal à nos frères mais bakendaki mpo basauve mboka mais bapiége bango bakoyebisa biso bapiége biso te mais il faut batala bien mpo na ngai bapiége bango puisque eza place ya bapiége awa nakotangela bino un peu lettre moko ya François Hollande oyo natindaki ya avant francophonie natindelaki ye lettre et puis arepondraki ngai nasi natiaki na bainternet bato mingi batangaki yango sikoyo ya François Hollande natiaki te ya ngai natiaki nalingi natangela bino mpo boyoka mpe ndenge arepondraki. Bon, le chef de cabinet du président de la République, Paris le 4 octobre 2012. Chère Madame, le président de la République française a bien reçu la lettre que vous avez souhaité lui adresser et m'a confié le soin de vous répondre. Soyez assurés de toute l'attention portée à vos préoccupations et à vos réflexions relatives à la tenue du 14e sommet de la francophonie à Kinshasa. Ce sommet, qui regroupera les 75 États membres et pays observateurs de l'Organisation internationale de la francophonie, sera l'occasion pour les chefs de l'État de réaffirmer que la francophonie n'est pas uniquement une langue en partage, mais constitue une communauté de principes et d'idéaux qui nécessitent d'être constamment rappelés en République démocratique du Congo comme ailleurs. Ces valeurs sont celles de la solidarité active au bénéfice de la population des États membres, de la promotion de la démocratie et des droits de l'homme, et du respect de la diversité culturelle et du développement durable. Monsieur François Hollande rencontrera également au cours de ses déplacements l'opposition politique, les militants associatifs et la société civile. C'est là le sens de la nouvelle politique africaine de la France. Donc, signé Pierre Besnard. C'est pour vous dire que j'avais reçu cette lettre, j'avais déjà annoncé à tout le monde. Il fallait que j'ai réclamé à ce que la francophonie ne se fasse pas à Kinshasa. Mais comme ils ont voulu y aller,
il a quand même répondu à la lettre, puisque c'est quand même un homme d'État, le président d'une république. Donc il fallait bien qu'il réponde, puisque j'avais envoyé une lettre recommandée avec accusé de réception. Maintenant, nous entrons maintenant dans la vraie France. Là, je vous parle, là, elle s'appelle May Dupé. C'est une dame qui a subi la même chose que j'ai subi, et par le même avocat et des notaires. C'est pour vous dire, même des juges sont dedans. C'est toute une bande de mafieux. Je ne comprends pas comment on peut aller piéger nos frères là-dedans. Je vais vous lire son cas de Madame May Dupé, que j'ai même rencontré une fois, puisque je l'ai rencontrée presque à la fin, avant que je quitte Cannes. Bon, le combat de l'auteur par l'auteur, les effets pervers de la séparation des pouvoirs, des conflits d'intérêts par excellence. Et là, nous sommes en France. Inconcevable, l'obligation faite aux victimes de devoir faire un procès contre son propre avocat ou notaire. Il est inconcevable en son principe l'obligation qui est faite aux victimes d'abus de pouvoir, d'abus de confiance et d'escroquerie d'une certaine catégorie d'avocats et de notaires d'avoir à traduire son propre avocat ou notaire devant la justice, faute de contrôle véritable de ces deux professions. En effet, ces victimes n'ont-elles pas été contraintes de laisser en plan une première difficulté judiciaire qui était à résoudre lorsqu'elles ont découvert les agissements de leurs avocats ou de leurs notaires? Ne sont-elles pas alors en droit de pouvoir compter sur un contrôle effectif visant à limiter les préjudices causés par cela, même censés les défendre plutôt que de voir s'accroître leurs difficultés par des recours inopérants? Ce manque de contrôle effectif est d'évidence doublement pénalisant pour elles. Il représente en outre un aveu d'impuissance complice des politiques. La leçon essentielle à tirer de mon cas de figure est qu'il faut en finir avec cette gestion judiciaire fondée sur la connivence et l'incurie et ces contextes qui rendent inopérantes les voies de recours vers lesquelles les autorités n'ont de cesse de renvoyer les plaignants, créant ainsi un cercle vicieux qui ruine l'institution et détruit la personne humaine. Une justice responsable. Il s'agit pour le politique et l'État français d'accomplir son devoir de contrôle de l'institution judiciaire au XXIe siècle. L'État garant suprême d'un pays comme la France ne peut persister dans son refus de garantir les droits fondamentaux du citoyen. Il se doit bien au contraire d'instaurer une justice responsable et apte à sauvegarder les droits de l'homme et les libertés fondamentales par contrôle qui instruisent avec impartialité le dossier des victimes d'abus de pouvoir, d'abus de confiance et d'escroquerie d'une certaine catégorie d'avocats et de notaires et faire cesser les dysfonctionnements qui broient à tour de bras les vies humaines. Ça, ce n'est que, oui. Normalement, c'est à l'origine l'histoire d'une spoliation organisée. Donc, histoire d'une spoliation organisée. Là, je vous dis déjà ceux qui se battent sur place à la Côte d'Azur. Comment on peut prendre nos frères pour aller les faire signer? C'est toute une organisation de spoliation. C'est des voleurs. Ils ont amené nos frères là. Sûrement, ils les ont piégés. Nous demandons aussi à ce que M. François Hollande puisse voir ce qui s'est passé concernant ce problème de vente des parties du Congo. Ces gens-là, ils viennent au Congo pour chercher à avoir une partie du Kasaï, une partie du Katanga, une partie des Bas-Congo. Ils prennent les trois régions. Et quand on suit bien, tout ça est mentionné dans le livre de Pierre Péan, le monopole israélien au Congo. Mais mes frères et sœurs, réveillez-vous. Et surtout, ne condamnons pas nos frères qui ont été là-bas. Moi, j'ai été résidente là, je sais de quoi je parle. À la Côte d'Azur, on vous piège. Quand
amenés là, ils les ont amenés, c'est comme s'ils étaient au bout du monde. Où vous trouvez qu'une chaîne là, quel journal on trouve là? On trouve que Nice Matin. Et ce journal-là, moi j'ai déjà envoyé une lettre recommandée, puisqu'ils étaient, ils étaient ensemble avec ces gens-là. Donc, donc au moins, chaîne na bango wana Nice Matin. Bazalaka correcté, bazotambula na ba mafieux. Donc, des places wana bozo mais mabandeko na biso, on ne sait pas qu'est-ce qui s'est passé vraiment au juste, mais moi, étant ndenge nazalaki mutu ya kuna na yebi ke ba piéger bandeko na biso. Tout condamné bandeko na biso te. Ils ont été piégés. Ba piéger bango puisque place wana eza place ya mafia. Normalement mutu alingaki avertir bandeko na biso ezalaki monsieur Honoré Ngwanda. Puisque yende mutu ba contactaki ye ya liboso. Abandi koloba oh kusikosa eza appareil kokasi. Ata bato ya IDPS bakie, bato mosusu ba civil bakie, mais mutu ayebaki makambo wana liboso aza Ngwanda. Mutu atikalaki na makambo wana pe eza ye. Bandeko na biso bango bayebi Côte d'Azur wana te. Ngwanda Mobutu wana bayebi France très bien. Bayebi makambo ezoleka wana puisque basi signé ba mikanda kana. Donc nazo senga bandeko na biso bola muka to bunda ensemble makambo ya tribalisme ekusi-kusa totika puisque wana na yokaki surtout na madame Justine Kasavubu abandi koloba po lokola zoloba lokola na lobi lokola zoloba po ba tribalisme ekota. Ndenge nino kobanda komona kaka Mateba. Ibe Mateba. Est-ce que na dossier wana makambo kasa ezate? Est-ce que na dossier wana makambo katanga ezate? Pona nino moni kaka Mateba. O moni kaka ndenge est-ce que azolo ba ifo président Tshisekedi aloba. Aloba nini? Yo tango kendaki na FDL. Hein? Nani atindaki yo? Oyebisaki batke ozokende na FDL? Yo, oui, mon père était le premier président. Hein? Yo, mon père était le premier président. Ok, Kosala Moussala, na FDL ba rebelle. Il faut makamu mosusu botala malamu, tango bozoloba, il faut pas qu'on loba n'importe quoi. Parfois, il faut que zonga sima, kotala, place nini bakie. Il ne faut pas vous condamner, oui, puisque c'est Kassai, oui, puisque c'est le président Tshisekedi, il est du Kassai et machin, koussi, koussa. Mais arrêtons. Mobutu wana azalaki na pouvoir 32 ans. Azalaki Kassaya. Pona nini biso nyonso tozalaki quand même pepe na ye tozo respecté. Pona nini to bande ko sala ko yebisa biso oui, peut-être dictature. Non. Mobutu abande ko banga katanga wana. Donc c'est pour vous dire que il faut tozala batu moko. Makambo wana ya Nice efongoli biso miso sikoyo bandeko na biso nyonso ifo boyeba makambo munene eza nini eza monopole israélien na Congo. Bango nde bazolia biso, bango nde baza pembeni ya Barwandais baza ba criminel, ça c'est sûr. Mais problème ya Barwandais wana bazolanda kaka mouvement israélien. Donc bino bandeko bofongola miso soki bolamuki te. Il faudrait bien que les Congolais baluka moyen babimisa bino kuna. Bomoni ezata bolamuka puisque soki bino botiki kaka mutu moko alamuka baokanga ye mais soki boye ebele ndenge tomonaka mushi baye ebele est-ce que kozwa mushi nyonso boye okanyi bango facilement nde wana tolobi bolamuka mingi bino boza bandeko na biso bolamuka po contre bato wana bakima baza très dangereux mais bobanga te puisque au moins moyibi tango akoti na ndako moyibi abangaka ayebi ke akolala te yo pepa na yo kolala mais ye akolala jamais te ata aza na ba arme ebele alalaka te. Donc bino pe bolamuka bolala lisusu te po bobenga na moyibi wana Kanambe wana alias Joseph Kabila il faut akende 2013 oyo bandeko na biso il faut akende poto tonga mboka na biso pona nini bango bazozwa mbongo bazozwa ba richesse na biso bana bango bazolia malamu
biso eza ba richesse na biso il faut rendre zonga sima lokola tolobi banda Rwanda zonga sima banda zonga sima Rwanda pe il faut zonga sima puisque Congo eza ya biso tango na lobi ke monsieur Honoré Ngwanda zonga sima puisque azotia pagaille ndenge na yebisaki azotia pagaille ba congolais po babunda po to libérer mboka te mais ayeba tata wana ke biso pe toza fatigué bana na biso to botia ba congolais nyonso bazobunda po bana na bango bakende komona pe bakoko na bango bakende komona batu bakufi na Congo 8 millions ya mort ekufi batu mosusu toza wa il faut to kende to mona ndenge nini bandeko na biso bakufi to kunda bandeko mais yo olingi ka batu babunda po bokangela biso awo ekosimba te tata zonga sima aussi on est 32 ans wana nazo episa yo 32 ans olie mbongo na Mobutu lisusu olingi olia non wana ezaki gourmandise kasi wana yeki moyibi yo omoni deja ke bakolo mboka bakongole balamuki bato asika balamuki yo olingi kaka ozonga sikoyo yo uti makambo impère parti moko nde wana ezobebisa yo mutu puisque na mutu na yo olingi ozongisala biso lisusu wana oza net te papa il faut ozonga sima oyebaki makambo wana mais osali semblant okanisaki ke na kopiéger bango à la fin bomoni piège na bino ndenge ebimi bolingaki boya na makambo ya piège oyo ya kopiéger bandeko na biso na Nice wana bobombi yango bolobi à la fin tokopiéger bango omoni ndenge ebimi avant tout comme ça epesi bakongolais plus makasi ya kobunda na makasi ya koyeba ke bato bacercle biso baza bande ya bajuif wana ya baisraélien wana oyo bazobenga les hospitaliers de Jérusalem les hospitaliers de Jérusalem wana soi-disant baprince ntango tokotanga wana bazalaki baprince babengani bango bake wana babengani bango bake wana donc bo baza bainstable balingi sikoyo bakende Congo batika makambo ya kiprince wana makambo ya kiprince na bango bakende nango na Israël biso pe toza na baroi na biso toa besoin na baprince ya bato baya kotonda nous avons besoin de coopérer avec des gens d'égal à égal. C'est fini les histoires là de penser à voler les Congolais. Vous les hospitaliers, vous avez vu ce que vous avez sémé au Congo, mais grâce à vous les Congolais sont debout. Nous vous remercions puisque grâce à vous les Congolais sont debout, ils vont se battre. Vous devez reculer. Nous avons besoin de gens honnêtes. Si vous êtes honnêtes, mais pas pour chercher à voler nos terres, à chasser notre population qui habitait dans un endroit comme Mateba et autres. Vous devez arrêter cette histoire, nous sommes debout. Retournez chez vous en Israël. Si on vous a chassé en Israël ou ailleurs, mais laissez le Congo tranquille. Nous sommes à 8 millions de morts, nous vous disons non. Et nous espérons que M. François Hollande va s'en occuper de cette histoire qui s'est passée sur son territoire en France. Peuple congolais debout, 2013, égale libération à Congo. Nous tous, nous avons élu notre président, M. Etienne Tshisekedi Wamulumba. Nous nous sommes levés pour la première fois vraiment démocratiquement et il ne nous a pas déçus. Il est allé jusqu'au bout, il est jusqu'au bout. Il a prêté serment. Il nous a dit, ligotez cet homme. C'est déjà dangereux de dire ça, mais il a dit, puisque c'est la terre de ses ancêtres. De qui aura-t-il peur? Il n'a pas peur, c'est la terre de ses ancêtres. Il est arrivé là au Congo pour se battre avec vous. Levez-vous comme un seul homme. Descendez dans les rues pour chasser. Et revenez seulement quand vous avez chassé cet homme. Nul n'est éternel. Vaut mieux mourir en se défendant que mourir